Mbote na bino bandeko, eza wa bino mama Henriette Kilumbu Shembo TV. Nakoti lisusu mpona kolakisa mwa recette. Baamoureux ya barecette na baamoureux oyo balingi kolia, kolamba, mpona mokili moto nyonso aliaka, moto nyonso alambaka. Ndamu ndamu tozozwa, ozwi epa mutu mpe tozoyekola. Bambote na bino, nasengi na bino kaka bokotakota, bomiabonner na chaîne na ngai, bolike chaîne na ngai. Bokokuta mpe makambo ya bien, ezali makambo ya kolamba, makambo ya bahistoire vrai na makambo mosusu eza nango na kati. Tozomeka na biso, soki mpe erreur ezali, bino bozotalaka biso, bino tozozelaka nde baconseil na bino. Mosala na biso, avant tobanda mikoso, tosukolaka maboko. Tosukolaki na biso maboko depuis kala, tosukolaki maboko na biso bien, loboko moko tosukolaki maboko. Mais nde nalingi nabanda, naoki mpe kolata gant to so toki mpe kosukola maboko. Lelo toza kolamba nini na biso ya taba. Oyo eza taba mobesu, taba mpenza, eza teke eza lembe to nini, eza nde taba mpenza. Tozosala pepe supu ya taba. Na kati ya taba na biso oyo, tokotia matungulu, tokotia matiti ya poivron e matiti ya nani babengaka yango ndembi, oyo nabukaki ya matiti nango na bilanga awa. Tokotia mwa tangausi, tokotia muscade, feuille de laurier, tomate kaka moko na tomate pelée ezali nango awa, na végéta moke na goût oyo eza na poivron, pilipili, nyonso eza ya kosangisa na mafuta. Eza nango simple. Kolamba na biso ya lelo eza nde pepe supu. Nga nasepeli kosangisa tomato mibale, bokomona ndenge na kosalela yango. Kasi nasokolaki maboko na ngai, nazwi, tokotia mpe ai yango, tokotuta na liboka, kamwa liboka moke mpe esalaka bien kozala nango. Ma tokotia nyama na biso ya mpenza na mwa, eza mpe na bamikuwa mpo eza taba. Tolingi osala pepe supu, ekozala kitoko mingi. Okolanda yango so mpe okotia mpe pilipili soki olingi otia pilipili malamu. Nde toza na bana na ndako baliaka nyama oyo eza te biloko ya mboka mosusu oyo baliaka te, oya kotia pilipili ata na nsima. Bomoni nde totie nyama na biso na nzungu. Na nyama na biso tokotia ai yango wana, tozotuta ai na biso liboko moko pasi. Tozotuta ai na biso, tozotuta ai na biso kaka mwa liboka moke. Soki mpe olingi kosomba oyo ezalaka déjà ya shop, oyo basi batuta kaka, yo okosala ndenge okosepela, ndenge akotie. Tozela totuta yango sumwa moke, tobelisa yango mwa moke ata ai solo mpe na kati ya biloko elingaka te mpe ai edomine. Tuta kaka ai moke. Yango wana ai na liboka na biso tozobimisa, totuti yango, totia yango na nyama. Yango wana topanzi panzi yango ekota. Yango wana totie ai, totutaki yango na liboka oyo, kamwa liboka moko ya demi wana, ezaka liboka neti ya cuisine kaka. Soki ozala yango, okotuta wana. Tokotia matungulu na biso, tokotia poireau na biso, pepe supu ya taba. Tokotia végéta na biso na kopanza yango partout mpo ekota na kati ya nyama nyonso. Tie végéta na biso, esalaka mpe mwa bien, mais kolekisa yango te mpo yango mpe ezala na mungwa makasi. Tokotia mpe mwa mungwa na biso moke mpo végéta esi ekoti. Tokotia feuille de laurier na biso moke po epesa solo. Bino moboyoki, feuille de laurier mpe ebongaka na nyama. Kotia mwa goût na biso ya poivron na mwa tomate mpo esala bien. Tokotia mwa muscade na biso, eza nyama, mwa muscade ifo ekota. Na nsima nango tokotia tomate na biso. Tokotia tomate na biso oyo ya kopo oyo nayebisaki bino. Nakotia tomate ya kopo te, mais mpo eza pepe supu, pepe supu ya nini, ya taba. Nabaki nakodivise, na divise tomate na ngai na mibale. Nakotia kaka moko wana ya mbuma. Oyo ya kopo wana deja nasi natiaki. Oyo batomate tosombaka deja ya kopo ya tomate pele, nasi natie, nasangisi yango. Sikoyo kaka oyo mibale oyo, kaka ndenge bozomona, oyo ekokota yango kaka mibale wana mpo supu na nga ezala bien. Tokotia mwa mafuta moke, ekoki nango. Na suka nango okotia pilipili likolo, me nga na kotia te. Okotia kaka mai moke. Oyebi fani totia nanu mai moke. Taba ezalaka makasi, nayebi ke babelisaka yango na mai mingi, mais mpo olinga biloko ekota bien, mungwa, bagu nyonso totie ekota bien, fo kotia yango nanu moke, mai moke na bagu wana. Soki etoki après 10 minutes nde, soki etoki après 10 minutes nde tokoka kobakisa mai mosusu. Olingi nani gu wana ekota nanu bien, yango wana totia yango na moto na tomati mibale wana. Pilipili nde ezangi, me na kotia pilipili ntango kolia. Yango wana ezo etoka 10 minutes. Napesi bino 10 minutes lisusu, tokozongela, tokolakisa ndenge ya kotia su mai ebele po te akota belemba. Ok, bye, ekolanda na.